Soki ozotuna ngai poali, nga mwa mosala ye, nga neti wana, nga na Fally toza na relation nini? Moi, je travaille chez Werrason, nazalaka epa Fally te. Mais wana so aza parmi bandeko bazwa badisque d'or. Ntango badisque d'or bawera so babimisi yango, ebamaki ne. Mon ami, eza complexe d'infériorité. Eza esika moni soki moto azoluka kufa, okufa na ndenge na ye na bilobaloba. Moi, ntango le roi dafa ozwa disque d'or, papa chéri ozwa disque d'or, oyeba WhatsApp ezalaka te, Facebook ezalaka te, internet oyo ezalaka te. Wana biso tozoleka batv na ye na RTNC. Papa Mboyiboyi baza wana, ye azalaki wapi? Botuna ye aka wapi ere wana mpo ozwa disque d'or. D'abord, disque d'or, il faut oteka plus de 100 000 exemplaires vandi mpo kosomba CD yaki 25 $ na Ndiaye. Ye si basomba disque na Ndiaye. Lelo bokomika internet, ata tokangi foto ngana so tobwanga siko, omonaka bavie banditi, omona badisque d'or mpena, omoni mpena ke batekeli yango disque plus de 100 000 vandi. Papa chéri azwako na Fait de l'amour, biso ozwako na Solola bien. Producteur wapi? Eza producteur akopesa? Ye pa kopesa. Zala biso, producteur akopesa motu disque d'or? Producteur akopesa motu? D'abord, soki moto aloba bongo, seke oyise motu na ye bebi nango, tu na ye bebi nango. So disque d'or na ozwa kuna siko mpo ayo osala yango siko conférence bana Kisasa, fo osala na France. Mo teke fo bino bozangaka nde moto bokangi motu, bopose baquestion. C'est comme ya reconnu na France te. France nde moto epesi fo osala une conférence de presse na France oyo osala na Kisasa ndeni, parce que yaya reconnu na Kisasa te, yaya reconnu na Kisasa te, yaya reconnu na Kisasa te. Ye ntongo obeta conseil, ça va, obeta mpo na fanatique na obeta mpo papaki, parce que baconseil ya biso tobeta na biso cette année. Ata omona balakelele, omona babiloko nyonso. Nous avons joué quatre concerts na Stade des Martyrs, quatre ya biso moko. Wenge mte yake mpo bayembele, fo futa mbongo. Musique ya mbongo ye na Wenge. Donc histoire bachangeaka te. Donc Fally, so osala babuzoba na yo, sala yango epai na yo, kotiaka yango epai ya bayaya na yo te, parce que bayaya no bacontribue ebele na carrière musicale na yo. Neti biloko nini? Nyonso yo efali. Ntango alonga Quartier Latin, ntango Ferre ayeli ye kuna molunge. Oh, mais Fally abandi disque wapi? Na Quartier Latin na papa Shekuta. Alobani na nani? Vie na biso Mopao ato tui baSerge Bangala bai soki alobaki bamusicien to Quartier Latin bakoyemba disque ya Fally. C'était ça. Donc zompal Ferre aye ti oyebi te Ferre aya, babandelisa nzembo Fally ayemba sisi Sylvie. Ferre abandelango kati bino à l'époque là, azomona bavie na ye, bavie na ye, ba papa chéri bacontribue na bastudio na ye, baleroy, ouais, bafinanse baleroy d'Afrique bacontribue. Fally azwi makasi ebele parce que epola le roi d'Afrique, parce que les fans de Maison Mère avaient compris que Ferre azoko se comporter mabe epai ya papa na ye. Fally azosolola ke ngai vie na ngai eza le roi d'Afrique ya ba Bandal. Tous les gens de Maison Mère bazalaki nsima ya Fally. Monsieur Sili awa, Papi le Prince, est-ce que lelo, parce que c'est une dernière question, est-ce que lelo eza na bato bakosalaka Stade Martyrs koleka oyo bavia Wenge basala? Ata Nzambe aye, moto akosala yango te. Voilà, bonjour tout le monde, bonjour chers internautes, vous qui nous suivez sur Congo Source Télévision, c'est bien moi, le votre Kevin, Mohamed Saïdi. Ça a toujours été un réel plaisir pour moi de vous savoir qui nous suivent en ce net moment. Merci à nos fidèles partenaires, merci à Masolo Yabanakin, merci à Congo ya Kese News et merci également à 100% Polémique. Merci lisusu na Gilles Ndita Congolais wana bandeko basunga ete mosala ekende liboso. Déjà plus particulièrement, je dois dire un grand merci au boss Jaras Mboni depuis les USA et merci à madame Karine Kololo Mboni et merci au vieux Trésor Batanga depuis Texas et merci lisusu na Chiringimbi depuis Texas également et merci à Romeo Mouchani ndeko tozalaka de temps à autre mpona kosalaka baélément ya kitoko. Je crois nous sommes là, tozalaka toujours présent mpona kopesaka bino bainformation ezalaka vrai et surtout vérifiable mpona lokumu surtout ya mosala yango et pourquoi pas kolobela ndenge tozalaka wana mpona kosatisfaire bino. Déjà lelo tokosola plus oyo ezali likambo ya baactualité musicale. Nous le savons très bien que le roi de la forêt Werrason va se produire le 30 octobre prochain plutôt. Akozala wana mpona kosepelisa bandeko balingaka la bonne musique, mpona kosepelisa bavrai bana ya Wenge e ya kozala wana. E tokosola mpe par rapport ya baactualité yango mpe déjà baprogramme ezali ebele na mois d'octobre oyo bandeko ebele bakose produire wana ezali na kati ya baactualité musicale. Mais tokosola mpe plus oyo ezali lokola synthèse par rapport ya mwa conférence de presse ya lobi oyo ezalaki ya moko ya baartiste musicien ya mboka na biso, Fally Ipupa, oyo atenaki lobi. Elelo tokosolola yango nyonso wana avec qui nous allons échanger. Tokosolola mingi na Papi le Prince oyo azali moko ya balobeli, moko ya bapanzisango na kati ya Wenge Musica Maison Mère, l'orchestre cher ya le roi de la forêt Werrason. Nde tokosolola na ye mpenza mwa moke makambo oyo topesi bino déjà awa na annonce ya émission na biso. Déjà, pour ne pas monopoliser nos paroles, pour ne pas monopoliser ma parole, nazwaka déjà notre invité oyo toza na plateau, Papi le Prince, à qui je dis déjà bonjour, Papi le Prince. Ouais, bonjour cousin. Bonne santé? Ouais, par la grâce de Dieu, ça va. Donc merci na yo, merci na bato baotala biso na monde entier. Là na ozala ngata banda parole ça, pourtant na remercier mon boss, le big boss Werrason, le roi de la forêt. Wazotala ngano anderera palais Werrasonique. Werrason, le roi de la forêt, motema mama si de jima mpata mama bota bana ba idika ba américain ba américain. Lelo nakoma na problème sérieux na téléphone na nga. Undertaker yango mobenga ngo ndeni koma exaucé na Gladi ba na en États-Unis. Undertaker. Wazobenga ngo ba distinguer na université na bango, mais bana bango ba distinguer te na bi famille Makanda. Tanga famille Makanda, so otali frère Patrice, otali ya Jonas Mbete, otali Ginko, yo comprend que famille c'est bonga. Merci vraiment donc ya na le roi de la forêt. Merci na espace VIP oyo bayambi biso awa. Toa na salon bangala na Lemba. So na Lemba support tunika ikalogi. Ikolo kote basukolaka bakar omona mpenza. Donc salon bangala, motema mama BBC Lwemba wa. Donc oya okuta bato nyonso tout. Merci na grand frère propre na Paris, archevêque Bem Lobobo Mese Zéro Fainéant. Merci l'honorable Timothée Chimanga. Merci na représentant vala bapanneau solaire na Congo, MDD Business Fiso Ituku. Merci na Bruno Lubika Mbonga propre. Merci na Père JP Lumbala. Merci na directeur Anthony. Donc na kati ya salon bangala, donc je suis là, baquestion eza, baréponse eza ya ngai. Voilà, déjà tobanda tokota mpe na vif ya sujet na biso. Bon, avant tout tokota mpena tofungola lisolo yango, boni nanu santé et puis toloba déjà Maison Mère ndenge nini? Ouais, Maison Mère kitoko, toza toujours en préparation parce que na minute oyo nde eza boye, bato bayebi ke tokoma korépéter na Masimanimba Kasavubu, croisement Masimanimba ya Kasavubu na 155 cour de grand epai ya Teo Zambotra. Mais cette fois-ci bazomona biso te parce que tokorépéter en coulisse. Toza sikoyo na cabine ya santé, torépéter en coulisse parce que tozo préparer maxi single oyo tozobimisa. Donc c'est-à-dire baoyoka parce que bamonaki protéger bagénérique wana, bato bakanisa eloko ezalaki disque. Ezalaki disque te, ezalaki kaka titre tobimisa. Ezalaka disque te? Non, c'était seulement générique oyo tobwakaki kaka pour le moment. Cette fois-ci na kati ya maxi single tobakisa deux génériques. Na deux générique nde baoyoka Golbert, baoyoka Jamaïque, baoyoka petit na biso Wasabo oyo touti ozwa, auti osala test, auti Lubumbashi. Donc ozalaka na baquelques chanson tokobeta wana. Entre temps nde toza boye, bato bayebi ke tous les fanatiques ya Wenge Musica Maison Mère naobeta sete, surtout baoyo basoutenaka le roi de la forêt na niveau ya bawhatsapp, en commençant par les chanceliers de Werrason, eza dirigé par Dr Ig Malongi. Towana ba les intimes de Werrason, le fidèle de Werrason, eza dirigé par ye moko président Golf Kizola. Toza na formidable de Werrason, eza dirigé par ye moko président Mbila Kolo. Toza ba Nico Mundadi, toza na barosi Mokoko, badada Musinga zompa. Toza na les originaux de Werrason, eza dirigé epai ya ye moko babengi Fatu Bo Avida, bamwa Moniki na Lwanda, bapatu se babwaka. Toza na les émissaires, Patrick Fusu aza wana. Toza na ba tombé du ciel, hein, tombé du ciel omoni Alex Tima bazali. Toza na ba club de stars, omona mama na biso CPI Odine Manzaka. So omoni Odine Manzaka, omoni mbala moko Élysée bokota aza wana. Donc bino tuna osenga na bino bokota toujours mpona ko consommer toujours la chanson oyo le roi d'Afrique tobimisa na Shai Ngenge. Parce que na minute oyo eloko ekangi chanson oyo Le Roi d'Afrique na Shai Ngenge, mais nazo rappeler bato, na album ya Shai Ngenge, Le Roi d'Afrique ayembi 5 chansons. Na kati album ya Shai Ngenge? Ouais, ayembi 5 chansons. Na 5 chansons wana, babimisi ya moko moko wana nde moto epesi mpasi oyo ke Shai Ngenge na minute oyo na Ngola bakotika esu te, po succès eleki makasi. Shai akomobenganga chaque jour oyo nde eza boye, parking ezokoka su na pale te. Si jeep kaka na nzembo moko amona si jeep, bandako akomomela sela bacommissionnaire oyo ndako ya 50 mille yaka na minute oyo naye na kati ya salon Serge Bangala, nakomi namoni mpena ah, lumière bolasi zompal moto ya mbo abi na nga ntuka. Shai Ngenge ayuti osomba lubanga, tata mwasi na bango babengi ngai epai ake bano coiffeur patron abi na nga ntuka. Shai Ngenge aomenase sufa somba lupango na Lemba, azala voisin ka Serge Bangala, ozo comprendre? Ba Hervé Gola, efficacité, babi non, babati lukoki, bapapi le grand. Ah, des fois te na minute oyo Shai, en tout cas merci na yo, merci na oyo tosali. Le Roi de la Forêt afula tala te, apesi yo toujours vie, donc c'est-à-dire c'est ça. Voilà, pour ne pas rester plus na makambo ya Shai Ngenge, parce que toyebi déjà que non, Shai Ngenge asali featuring na Werrason, mais tokóma sikoyo mpona makambo ya prestation ya Werrason oyo eza déjà le 30 octobre prochain, oyo toyebi ke Werrason ote kozala na Abidjan Kitoko, festival ya monene tozala wana. Bien que souffrant, mais quand même aprestaki et tomonaki baimage oyo tomonaki. Mais Werrason aye kotia sous programme le 30 octobre so azala so ase produit lisusu. Pourquoi pas? Werrason, il fallait se reposer moke, mwa nzoto eza nzoto kaka. Non. En tout cas, Abidjan, vraiment, ça a été bien passé. Bah, comprendre après 11 ans, il y a le Roi de la Forêt. Donc, il y a mal à l'aise, ça, le Roi de la Forêt, ça, bikaki. Donc, soit bika, comment ça, maladie. Il y a le roi, yo, obiki, ozolinga, olalaka na mbeto, olalaka na mbeto, olala mbeto. Donc, ozobenda malade. Nakopemisa mwa nzoto. Nakopemisa ndeni? Est ce que ye na minute aza intact? Opemisa na ndeni? Cope ne yango wana soso ya pemisi boso ngai bongo papi kakol bongo CG na biso chino katakata, Dr Pichu Musungu, Maître Ninja baoliab, Sankara oliab, Piroja oliab, Sedigo oliab, apemisa nzoto ndeni? Moi bale Roi d'Afrique baza bato moko oyo bada dessin animé. Oh, bamoni démonstration dessin animé oselo abwaka, bakanisaki tokosila e, bakanisaki tokosila, tala lelo bilenga wenge. Donc c'est-à-dire que kokanisa mutu wana dessin animé atoye na moi na Bawerrason, c'est l'homme qui contrôle le territoire du royaume Congo systématiquement, détient un pouvoir extraordinaire capable de guérir même les malades. Oui, aussi ma malade, malade abiki na nous devons rencontrer Werrason est la lumière de la musique africaine parce qu'il a porté un coup de projecteur na kati ya musique. So tuni président dom na lela oyebisa yo, so tuni Shiki Tobango oyebisa yo, so tuni Sele Mfuma oyebisa yo, Gi Malela oyebisa yo, na te soko pa ya Wili Pensema oyebisa yo, ya Garin Kumba oyebisa yo, ya Roger Mvuma oyebisa yo. Donc c'est-à-dire que biso toa bato moko, donc tozalaka deya na dessin animé tellement toa deya na le Roi de la Forêt, tokolelaka te na vie parce que ye amakambo da bana Kine, bana monde entier, tous les bana poto baza awa. Rendez-vous ezaka moko ya le 30, toza na Millionnaire. Millionnaire, faut na expliquer bato, eza na boulevard en face ya INSS, ezalaki ex oyo toadaki kobenga Café Musique zompala. Café Musique yango nde ekóma Millionnaire. Donc moto alingi akende kota Surcouf, boya wana. Vraiment, le Roi d'Afrique aza wana mpona bino. Bo santé, le Roi d'Afrique kitoko, bomona dessin animé ndenge aye, dessin animé ndenge aye, bokompa bozwa siko bilengi oyo bino bolingaka, bose retrouver. Donc après avoir ya makambo nyonso tu boyokaki, bozala calme, le Roi d'Afrique aza kitoko. Nasi baezai zola bayebi makambo, base seda star bayebi makambo, baya claver bayebi yango, bana Chapalo tout bayebi yango, zompa Chapalo toyebi yango, bamillion bayebi yango. Donc c'est-à-dire que bafanatiques to Awenge Musica Maison, mais nayebi ke na minute oyo batu baotala ngai, baempereur JP Lumbala bazolanda ngai na minute oyo, ba PDG Manu Mavoka, baserge Makila baolanda nga. Donc c'est-à-dire quoi? Bino tu boya, tokutana na bino le 30. Donc ndula ezaka moko, ville ekobouge, moni ville, mpo biso toyaka na baévénement, mpo biso obeta baévénement, biso toyaka baconcert normal te. Kolo ville ezaka le Roi de la Forêt, moto amonanaka tekaka biso te. Bo kolo ville ezaka nani? Depuis banda obetala Chetemba, moko biso obetala Chetemba, omona événement ye mo Chetemba aleka aloba abi départ no abetala Chetemba, première fois na vie na ye abetisa concert, bato bateki. Donc deux fois te na bafillette wana tu basala kuna ya kati wana na babi non, nani batikala komona koteka ya bongo te. Naya kuna, nga kuna yaka na motu nanga architecte Géritas, bon, toyaka na ye, bamona démonstration zompal. Donc omona mpenake montant ya koteka eleki zompa yango, moni BBC Lwemba. Motema ya Serge Bangala babi deux fois te, salon Serge Bangala i seigneur, salon oyo tosala na idée États-Unis na bai tokoedike salon oyo Eddie Murphy akotaka mpo bakate kaka singa yana eza Serge Bangala. Salelanga salon ya bongo ndenge apela prince nabanda déjà awa na Kini, mpo ntango akende États-Unis, nauta na Peri Moseken Mosengo, bacomprendre, ozomprendre na bapichu, bacomprendre déjà ke nabandaki déjà salon yango awa na Kisasa epa Serge Bangala. Kuna nayaka na confirme nasisa mama Eddie Murphy, nasisa mpe na esika oyo alekaka to bazokeba wana Lisa, esika apesaka bafaser wana mbongo mpo bakende ovanda première rencontre ya liboso. Tala barêve ya Papier le Prince. Voilà, Papi le Prince, pour ne pas rester là, tout kota sikoto sur la pena lisolo ndenge ezaleli. Je crois outi kolobela eloko moko bi na mois oyo ndule yaka moko. Mais au moment où toyebi ke badate eza presque deux ou trois oyo toyebi ke bandule ezali. Par là vous voulez nier, soit bolingi boignorer badate oyo bandeko mosusu batie wana. Te, nabi ndule ya moko ya biso ti ya Maison Mère. Le 29 peut-être. Nayebi ya biso ya Maison Mère, ngai naopesa programme na biso ya Maison Mère. Donc na date oyo toyaka na ndule moko, bato ebele bayeba ifai tobeta awa na Kimonza gare, tokobeta esu te. Zompane conseil totikali nango ya moko. Ngai aza besoin bato ya makambo bato te, ngai kosala promotion bato te. Moto amoto aluka bato na ye baki olobela ye, ngai nayebi makambo na ye te, ye aloba makambo na ye, ngai mpe naloba makambo na ye. Voilà, Papi le Prince, je crois, tout pousse à la malamona ma disque d'or parce que Werrason pas ça moko ba détenteur le temps mosusu azwa disque d'or, temps mosusu te, mais parce qu'azwa disque d'or. JB Mpiana, Papa Chéri, aza parmi bato bazwa ba disque d'or. Mais lelo une révélation esalami lelo, je crois, pour ne pas citer les noms ya bato awa. Mais lelo moko ya baartiste ya monene ya mboka na biso oyo lelo basalaki conférence de presse, oyo lelo asalaki révélation ke bandeko mingi bazwaka ba disque d'or. Pour ne pas citer, ozotanga nkoma mutu po wana oloba makambo na ye ndeni, il faut citer mutu yo. Mutu nalobi Fally we, c'est ça, nakoma mbala moko Fally. Non, nabangi eloko moko te, mais Écoute, olobi pour ne pas citer les noms, so ngai nazoloba na répondre nani ngo opesaka siko question mpo na répondre nani. Donc dans les vides, Papi le Prince, père de trois enfants, moto abota Fatu, abota Ben Musheni, abota President, ayene na TV mpo abano répondre bato na illusion oyo amoni te. Zalaka na courage. Napusana. Fally Ipupa lobi asali conférence de presse oyo lelo aprécise bato ke badisque d'or mingi oyo baproducteur bapesaka ezalaka badisque d'or ya makiona, parce que bazwaka yango na banzela ya Château Rouge, et disque d'or oyo eza confirmé eza kaka oyo ye azwaki na Snep, parce que communauté congolaise, bagrand marché na biso ezalaka kaka na France, na Belgique. Soki bareconnaître bamboka wana nde oza reconnu comme grand musicien, puis ozwaki disque d'or. Bon, en tout cas naza mpona asala publicité te, naza mpe mpona ya kobeta masolo na ye te, parce que na conférence de presse wana to bovanda bino bozwa bajournaliste, botika otuna koma Papi le Prince te epa Fally kuna, botunaki ye te. Mais ozwi audace ya kolongwa esika oza mpo ya otuna koma Fally, eya complet d'infériorité d'abord ya bino bajournaliste na banini o na bani. Oh, mais complexe, so yo otunaki ekomonanga te poale, so ozotuna ngai poale, ngai mwa mosala ye, ngai neti wana ngai na Fally toza na relation nini? Moi, je travaille chez Werrason, nazalaka epa Fally te. Mais wana so aza parmi bandeko bazwa badisque d'or, ntango badisque d'or bawera so babimisi yango ya bamaki. Mon ami, eza complet d'infériorité, eza esika moni soki moto azoluka kufa, okufa na ndenge na ye na bilobaloba. Moi, ntango le roi dafa ozwa disque d'or, Papa Chéri ozwa disque d'or, oyeba WhatsApp ezalaka te, Facebook ezalaka te, internet oyo ezalaka te. Wana biso tozoleka batv na ye na RTNC, papa Mboyiboyi baza wana, ye azalaki wapi? Botuna ye aka wapi ere wana mpo ozwa disque d'or. D'abord, disque d'or, il faut oteka plus de 100 000 exemplaires vandi mpo kosomba CD yaki 25 $ na Ndiaye. Ye si basomba disque na Ndiaye. Lelo bokomi kaka internet, ata tokangi photo ngana soki tobwanga siko, omonaka bavie banditi, omona disque d'or mpenza, omoni mpenza ke batekeli yango disque plus de 100 000 vandi. Papa Chéri azwaka na Fait de l'amour, biso ozwaka na Solola bien. Producteur wapi? Eza producteur akopesa? Ye bakopesa. Zala biso, producteur akopesa motu disque d'or? Producteur akopesa motu? D'abord, soki moto aloba bongo, seke oyise motu na ye bebi nango si kota na internet. Ntango biso tobeta, tozwa badisque d'or, est ce que internet ezalaka te? Mais lelo kota na Google, beta badisque d'or, omona ya Papa Chéri bakomeli oyo ya mondele, akomeli o na disque azwi la ya Fait de l'amour, omona le roi d'Afrique babiso na disque azwi la Solola bien. Ndeti ye alobi bazwi nini kutu oyo te, oyebi album oyo ye azwi disque d'or. Ya kala. Bayeba koloba, bana oyo fu bayeba koloba. Ye aza na niveau ya Papa Chéri te, ya le Roi d'Afro te. Soki azosengage, asengage na baninga na ye, parce que déjà Fabrigas azwa disque d'or liboso na ye. Mwana ya Wera azwa disque d'or liboso na ye. Oyo alinga mona grave ya ye ya disque d'or, mwana Wera azwango liboso na ye. Reconnu na France. Yo, oh. Kasi yo nde oyebi te, parce que yo complet d'infériorité, oyebi yango te, parce que boye TV lelo, yo disque d'or, yo oyebisa yango reconnaît à la France. To bapesa moto disque d'or, eza disque ya monde entier, donc yo oza limité esika moko. Oh, so disque d'or na ozwa kuna siko, mpo ayo osala yango siko conférence bana Kisasa, fo osala na France. Moi teke fo bino bozangaka nde moto bokangi motu, bopose baquestion. C'est comme ya reconnu na France te. France nde moto epesi, fo osala une conférence de presse na France, oyo osala na Kisasa ndeni, parce que ya reconnu na Kisasa te. Nayi te so comprendre na Kongo mpe ya reconnu te. Yango ti par là ngai esa bino bongo ti so conférence de presse esami na Kisasa mpo nani? Esami na Kisasa na marque, non, angasala marketing ya Stade Martyr, mais en même temps ntango ye azolobela makambo ya maison de disque ya monene lokola Snep. Kevin, maison de disque wana Snep wana eye lelo. Ezala kala. Est ce que yo ntongo na TV, yo okende classe wana coupe ngai na oleka te? So to bazoyi biso lelo, baproducteur lelo tomoni bamalu Jabi, lelo tomoni, lelo oyeba mesele mosusu, bino koma obwaka lelo, yo oyebaka bango. To babwaka bachacho mbala mpe asona makufa, to bata batu ya badiamant. Yo lelo koma otala motu mona diamant azalaka wana, azalaka te. Chaque chose a son temps, époque par époque. Ye ntango obeta concert, ça va, obeta mpona fanatique, obeta mpo par rapport parce que baconcert ya bazita biso, tobeta na biso cette année après, omona balakelele, omona babiloko nyonso. Nous avons joué quatre concerts na Stade des Martyrs, quatre ya biso moko. Naye so comprendre succès moi nde toya boye na Michael Jackson afini ti akufa kufa na souci. Concert le plus long monde entier ebetama kaka na kati ya Congo, ya Papa Chéri na le Roi de Feu na Fikine. Ebanda 22 heures, esila na 14 heures. Masasi ebetama, moto asala yango ti mokili ekufa oza te. Na te so comprendre bato bakabola bato na bafamille, ezalaka séparation. Papa Chéri na le Roi de la Forêt, bato bana bafani, bato baya na tribalisme na Congo, yaka le Roi de la Forêt, Papa Chéri. Bato baluba bake boye, bato ya Bandundu bake boye. Na musique ya Congo. Na musique ya Congo eye na bagouvernement. Oh, yo ete Papa Kimbuta moto ya le Roi de la Forêt, Papa Gentili moto ya nani, ya Papa Chéri. Yo yebi te ke général House aye moto ya le Roi de la Forêt? Biso toyana bagénéral Kasongo na akufa, colonel Van ekabola ntina na bambila, ntina nini, ntina bino pene mwasi na mobali bakabwani. Nete so oza comprendre yango, epesa génération nyonso tout relève. Lelo jeune mpe akoma yo mpo olati bwa body jean. Epoke wana bamisi ya kala, babilamba minene na ye, biso baveste lokola na film Wenge. Moto eya à l'époque là, mpo moto avanda Ma Campagne, fo zala mouvance ya Mobutu. Sel bamusicien basinya Ma Campagne ezaka Papa Chéri, bango na le Roi de la Forêt. Mais bamusicien ya kala, ata moto akoma avanda ata na Ma Campagne azalaka te na kala. Mpo musicien, yo papa, mwana na yo alinga musicien, babenga bango bavoyou. Wenge moto aye na mambo bon chic, bon genre, bana mo batangaka na bagombe belikia zompane. Esali mpe ke mouvance ya Mobutu bayaki mbongo ya makasi. Papa Sacramento, mwana na ye babala na bango na le Roi de la Forêt. La preuve ane, moto ya liboso asala alimentation na Kitambo, papa ya bamampata bopito tout, papa ya mampata. Se Wenge epesi makambo. Wenge moto eyeyake mpo bayembele, fo futa mbongo. Musique ya mbongo ye na Wenge. Donc histoire bachangeaka te. Donc Fally, so osala babuzoba na yo, sala yango epai na yo, kotiaka yango epai ya bayaya na yo te, parce que bayaya no bacontribue ebele na carrière musicale na yo. Neti biloko nini? Nyonso. Yo efali ntango alonga Quartier Latin, ntango Ferre ayeli ye kuna molunge. Oh, mais Fally abandi disque wapi? Na Quartier Latin na Papa Chéri. Kuta alobani na nani, vie na biso Mopao, ato tui baserge Bangala bai. Soki alobaki bamusicien to Quartier Latin bakoyemba disque ya Fally, c'était ça. Donc zompala Ferre aye ti oyebi te Ferre aya, babandelisa nzembo Fally ayemba sisi Sylvie. Ferre abandela yango, conférence babandela yango oyo balata bango na kofi basengle ya carré wana, oyebi yango te. Kati bino à l'époque là, azomona bavie na ye, bavie na ye, ba Papa Chéri. Bacontribua na bastudio na ye, balerois, ouais, bafinance balerois d'Afrique bacontribue. Fally azwi makasi ebele parce que epola le roi d'Afrique, parce que les fans de Maison Mère avaient compris que Ferre azoko se comporter mabe epai ya papa na ye. Fally azosolola ke ngai vie na ngai eza le roi d'Afrique ya ba Bandal. Tous les gens de Maison Mère bazalaki nsima ya Fally. Owera nde apesaki bafans. Zombani bazalaki nsima Fally parce que Fally, il parlait bien pour le roi d'Afrique, parce que fanatique ya Maison Mère, so ozosola na le roi d'Afrique bien, carrément, d'office osani akozala na yo, akosoutenir yo. Sikoyo le même ya ini zwa sikoyo anniversaire ya Soraya, mwana papa chéri, nani abetaka? C'était Fally, le roi d'Afrique. Bavandi bango na masani papa chéri, babengi yo petit na bango, seke bavie wana balingaka ye, basoutenaka ye. Mais tala sikoyo bamo oyo ozoloba, loba ngo na génération na bino. Lobi soki olobi, peut-être ozwa Bill, ekozwa peut-être Héritier, ekozwa peut-être Seleo, ekozwa peut-être Ferre, ekozwa peut-être Lacoste, naye te soki comprendre, mais pas niveau oyo ozoloba ke ozotia Fally pembeni ya le roi d'Afrique, pembeni ya papa chéri. Carrément moto akobanda biloko boyo eza bandoto oyo Fabregas abi: on mélange pas, ah, domestique avec le patron. Donc c'est-à-dire tokompaka mpe liwa mpe na pongi te. Omoni pongi, tolamuka na ntongo na liwa oke libela. Donc c'est-à-dire quoi? Ngai na osenga na ye, na osenga na bawario, ntango oza devant leader na yo, bo aportaka mpe mwa baconseil ebele. Soki ezoboma bamusiciens na biso eza nini? Bamusiciens na biso eza nini? Bamusiciens baye boye mpo bozwa babureau ya normal, bozwi baninga na bino, bosangisi bango na pembeni. Oyo ezaki moninga wana aza nano na souffrance ya 50 $, 100 $. Donc nazokende yango bien, kotia no te. Yo ngam na oloba te, nga oloba devant public elanda ti yango bacontredire ngende. C'est journaliste yango osaka ndeni. Quand tu poses question, babi les propos tenus dans l'émission esanga eloko te. Quand tu as posé la question, tika sikoyo nga na défendre, mpo nga na olobela yo te, na olobela public etala biso. Bozwa bato oyo aza na capacité ya koloba na yo. Yo ozwi déjà bureau, ngai naza na bango, nayebi bango. Bureau déjà otindaki ndenge na fi wana asi ya bureau, po biso tovandi na suki okabele mwa 100 $. Donc mwa aloba no makambo mabe eza te. Tala Wenge epanzali, tala babureau na bango. Vie na biso Vensoni azwi bureau, secrétaire vie Loti Bondombe, mokolo ne nani obanda ya vie Loti ndeni pauti na milo ya dia na Wenge. Azwi ve Moni Production, patron awuti déjà mama babindo, aproduire déjà bato ya bathéâtre. Yo gangi ya ve Moni ndeni mokolo no nano kende bapapa chéri azwi secrétaire vie na biso Kisolekele Mutakisi. So yo bando ogangi na Mutakisi ndeni? Donc c'est-à-dire omaki ozwi bato mo oyo bakoyebisa o aosali mabe, aosali. Yo ozwi mutu oyo okotina ebenga petit momiana oyo ozoyele kechi, yo moto okabele kechi, yo okabele polo. So moto abongo ata uti oyo na mabe aloba te, mpo aza ayebi ye. So oloba obengana ye, landela sikoyo bango tu obanda oyoka kaka nde akobwaka bato. Zwaka bamisia tu kobwaka bamabaka, babwaka kaka bacamarade na bango ya bio na bana nao. Ferre so bando oyoka nani Guilem Avakala, nani camarade nete oyo bakola na ye, yango wana bakanko Zambila bacamarade na ye na te sokombwana. Papa voulait dire que non, baza mal entouré. Il faut baluka bato oyo ezaki ntango osala émission mo, ntango okomi ya star, ntango ozopreste une émission, il faut bato bacontrôle. Babengi journaliste, tobenga yango mise en bouche. Opesi bon leader na biso ngai ya banini, baquestion na yo, bureau esali, etali yango, examine yango, etali boye boye boye, question boye, conseil boye boye, bango bayebi so répondre boye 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 boye, pour ne pas que leader asala nini, akwea na défaut. So ozwi Fally, bureau na ye, so bandi oyo aka bato na ye bobokaki ese na Ciba Cibambe, Jomi ye na Patrik Ngubi, bango nyonso bacamarade na ye, bamasa na ye ti bala Nzambe kuchance akenda na mikili, masa na ye. Bureau ya Fally to bazalaki na Quartier Latin na ye te. Soko mbani kende sikoyo epa Bile, oyo balino de Bogar aza nani, Joli Malanda, Fredi Walelo, baya banani, bamasa na ye. Nayebi te soso okoma. Donc c'est-à-dire, pour être grand, il faut affronter les grands. Zombal, pour être grand, il faut affronter les grands. Yango nga na osenga na babureau na bafani na bango, bozalaka mpe na modire. Devant baleader na bino, parce que biso nde toya boye. Moi le roi de la forêt, ata nga so na ye boye, o Sankara, o Piroge, atiaka mpena litoi na tiaka boye. Soki nayebi presi oyo te, oyo te, soki nabi oyo, oyo, mpo oyo to aloba, ngai naza obligé na ndima yango te, parce que le matin pas chez toi, le midi pas chez toi, le soir pas chez toi. Nga viva na vie na nga, mais je travaille chez toi. Na nde soki opa nao travaille pa na yo, salaire na nga ezo mérité na oyo nga naosala nini, oyo nga naosala. Donc c'est à dire que j'ai le droit ya koyebi so presse oyo te, na te so comprendre. Voilà, Papy le Prince. T'as vu mon fils? Ok. Il vient d'arriver, c'est Prince Hilaire. Ouais, Eh, petit est là. dernier Donc, fils. dernier fils, Ah, voilà. petit classe, hein. Watanayo. Dernier fils na nga ye Prince Hilaire, osati po ya mwana. Voilà, Papy le Prince. Yaya na ye oyo abe mosheni ye, ozomona bana ngo. Voilà. Papy le Prince, to pousse na biso na ba question parce que toza pe na mwango mingi pena te, mais déjà est-ce que lelo na ba exploit oyo ndeko na biso Fally azosala lelo na musique azosala lelo, est-ce qu'on peut dire lelo que Fally akomi mwa kosala histoire na musique ya Congo, et pas seulement kosala musique, kosala histoire, bakomi mpe koeffacer mwa histoire moko? Écoute, naza na niveau tobeta masolo na te, tobeta masolo ya Wenge. Pourquoi toujours parler pour Fally? Fallait aussi aluka baporte pas baloba makambo na ye. Moi je parle de le roi d'Afrique. Ki nalobaki yango clairement que Wenge esi sekti yango esiyaki depuis 2000. Non, nalobi hein, naza mpe na besoin Ken Piana te. On a déjà parlé par rapport oyo olobaki. To avancer, tozala na tante, tovanda pour Fally. Moi je travaille pas chez Fally, moi je vis chez Werrason et non Fally. Pourquoi toujours faut nabeta makambo Fally? Pourquoi toujours nabeta makambo Fally? Est ce que bapesaka bino mboi mpo bafally yango boya kotuna biso mpo tosala biso bapromotion? Yo ozali kuna conférence, otangaki komonanga te mpo na ne pas Fally. Ka nga nde fo tangela nga Fally aza nani epa na nga? Ye moto abota Presley, ye moto abota nani, bem oh, abota Makosi se. Évolue na domaine musical, azali parmi ba musicien. Ye mpe azo évolue na domaine musical, mpo anotuna ekomonanga te, parce que biso to évolue na musical, mpo anotuna ye te. Complexe ya obanga d'infériorité ebangisi yo. Alongola ye na besoin na ye te, akoluka bango na ye asala na ndenge. Moi j'ai fait ma vie quand même. Voilà. Akota bango alimentation to ndibaso so ye moto abokolanga bana so bayembaki classe nano akoki na bango alimentation. Omoi bacomplexe na bino bajournaliste, longola ye, toswa bamosusu. Soki tobanda obetela masolo ya bana na biso, po ye fo obetelaka bato ya Quartier Latin, ngai fo obetela nga nde Héritier, moto aoganye bango nyonso mpona Nyonso. Bon, yo ngo oyebisaka na Congo a nazobeta kolekaki te. Yo sincèrement, miso monde te ezotala, yesaka misali na obeta kolekaki te. Sincèrement, na motema non, loba mpenza ouverture na obeta kolekaki te. Soki mpenza osambelaka Nzambe solo, nana obeta kolekaki te. Tout de contre, nazobeta koleka ye wata. Je suis pas là pour moi pour citer les gens de nom. Non, bon, Na cité bakombo ya bato, mais surtout otalaka na minute oyo baalbum eza na marché, bandeko bazobeta, bandeko basem. Écoute, nabi boye, yo ozocite oyo nganga cité bakombo, mais yo komi mpo na yo to na tuni question komi. Je suis pas là pour citer. Ndeti nga kuna aza plus obligé ya korépondre yo pena te, mais totelema pena wana, omonake bandeko baosala mosala bien. Nabi te plus que Héritier, mais bandeko basali mosala. Kosala mosala, problème eza te. Nabi nani azobeta koleka Héritier, naboyi teke bato to nabi nani aobeta, c'est-à-dire bato mosusu babetaki so. Nabi koleka Héritier, nani azobeta koleka Héritier na milieu? Nani aa na bacontre ebele koleka Héritier na mboko? Sincèrement, au nom de Dieu, si tu pries, dis-moi nani aobeta koleka Héritier, si tu pries vraiment. Si tu pries, ozwa mpena tano okende église, yebisaka na obeta koleka Héritier. Ignorer mpe effort bani. Ese nga na ignore? Frère aza na dynastie na marché, Fally aza na bascience fiction, aza na baserie. Baza nango, mais bayebi bien moto azobeta eza Héritier. Nga nazoba sans exception. Fally kuta abimisa na Héritier jour moko, babeta na gazo, babimisa jour moko. Tosuka wapi? Babimisa jour moko, oyebi yango te. Eza le 18, le 18. Yo ya journaliste, fo ozala baarchive te. Oh, babimisa jour moko te. Oh, na frère ye mo abimisi disque, ayebi bien ke Héritier obeta koleka nga. Eza normal, eza ta na yo. Non. Mwana na bino, mwana. Frère aza yaya na Héritier. Ye moto abanda koyembisa Héritier, moto ya liboso, premier disque ya liboso mpo Héritier ayemba na vie na ye, c'est Ferre. Eza nzembo ya Violette Bondome, eza nostalgie ya lelo. Bomwana ekoki nango, ayebi yango te, ayebi yango bien. Ferre aza problème, akendaki kuna, bakangi ye, y avait pas le temps osala lisusu promotion na ye ya dynastie na te. So comprendre ya te, Ferre akatani ti Ferre abimi, aza Ferre akoya, bomona makambo esalama. Mais c'est-à-dire to sincèrement, nga nazotuna question, eza normal nde tovanda mokili boye. Toza pa opermettre te. Moi nde toyebi pa Serge Bangala te, toyebi pa Serge Bangala, eza place oyo eza reconnu, solution lemba mobimba 24 ekomi, toya komela awa. Naye te, so comprendre, tous les sortes ya whisky, bana poto tu bayaka awa epa Serge Bangala. So bando obeta musique, so baye batia musique awa, na kobeta koleka Héritier. Toza mpe bato te, mpo na nga te, mpo na yo mpe, mpo na bato tu bayebi ke Héritier aleki bato. Ma oyebi yango te, nga nakosi yo. So oyaki net nga oyo oinsiste. Papi le Prince, toutefois na ngai na pose mpe eloko moko, parce que lelo komona Werrason, JB Mpiana, bon, tout ato bakeno bapesi Héritier Watanabe kombo ya tour de contrôle. Déjà eza honneur mpona bana Wenge ke non, baza na tour de contrôle, mwana na bango babenga loka dernier fils, ye wana Héritier Watanabe. Mais komona lelo na projet Dynastie oyo ya Ferre, oyo mpe mwana ya Wenge, abengisi vie le roi Koffi Olomide na kati wana, edérange neti bafia ya Wenge te? Ekota biso na est ce biso tokipaka makambo ya bato? Est ce biso kenda kokipe? Est ce eza lokama haute trahison, mwana Wenge abengi? Non, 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 non. Est ce kalki mpe ya le roi de Fako alala mpe alamuki, papa ando raisonne Koffi ebanda nde bango bato baraisonne biso te, biso oraisonne bango na nde ata na ndoto. Oh, biso osala Maison Mère, tosali Maison Mère to tobandi Maison Mère, tozwi bile na biso, tozwi sele oyo na biso, toplante bango wana, tobambi bango na intervention, tout l'orchestre na vie na Congo. Soki ozangi bile, ozangi sele yo, esimba te. Zompana bongo sikoyo vie na biso Koffi azwaka nani? Kérosène na ida nani? Bili te, brigade na ida ya sele yo te. Vie na biso waze kwa azwaka Gesac na ida nani? Bili te, na papi Liwanjo atika na poto nani? Papa Emba kuta comprendre ke fo nakota na 4e génération, akiozwa biscuit des écoliers ebango te na vie na biso ye moko. Vie na biso papa chéri, camarade ale roi dapo malgré abi te, nakopola te, nakozwa leka bili babenge Kilimanjaro ebango te. Parce biso tokocalcule mutu, tovandi mpena boye oyo, nabenga nanga président d'homme na lili te, nabenga na bapatrik Fusu te, nabenga baya wi Penseme te, nabenga Akim Prince Lausanne te, nabenga Léon Mundele te, zompane Yauli opelela un motetelo Japon na kati ya Dublin, nabenga Yauli Mosheni te, ndoye ya mwana na nga aza wana. Nazwi kaka temps na ndobenga koraisonne makambo ya calcul. Ah, yeah. Bacalcul ya bango nde bacalculaka biso. So olandeli bango na baconcert tu babeta minene, bayaka na la samba bongo. Koffi ntango azobeta concert na ya Stade des Martyrs, ayaka, basengela ye public eke ekota concert wana na la samba, bamatia na podium kuna, asenga. Est ce que ezomona le roi de na concert na ye oyo osala nini na concert elese yo mona te? Koffi kuna, papa Weba kuna, vie bozi boziana kuna, tozala mpe bato bozonga apeti, faut to bano rappeler oyo ngai botalaka moto. Kotalaka expression facile, on dirait déranger bino. Te, esalaka na bwa Héritier d'abord, naza na besoin mama mpe Héritier kokotisa bango te. Bozala na besoin bese buna bokosala baémission, bajournaliste biso tobanda na bango oyo ya batv, toana oya topesa information, toleki bino kozalaka. Il faut otuna komba mutu: est ce que nga ntango naye boye, oyambi nga ntange porte parole Werrason, oyambi nga ntange papa na ben, oyambi nga ntange papa na Prince Lay? Yo nde omoni bana na nga sikoyo, bango mibale makasi. Ntango oyo bamama Héritier comme Héritier, yo na ndenge otanga classe, Héritier kombo wana elobaka nini? Moto ya hérita nini? Héritage, c'est-à-dire héritier, droit kozwa héritage. Ndeti nga omoni bem, yo bem chene nde aza boye, leader numéro 1 ya bana na nga tu ye. Makambo est-ce que faut loba yango en coulisse, koloba yango na place publique te, po oyebi ke babiloko wana ezalaka to bato nyonso bayebi ke ye nde ye. Nabi ye, nalobi ye, nalobi ye leader numéro 1. Nga nabota mwana liboso, Fatu aza na voyage, yaya na bango, me nakopesa yango charge te, mpasa mwasi, fo napesa mobali, c'est bem zombal bem nde aza wana. Nayesa bato mosusu batiamaki ngai, soki nabimisa bana nga na batelevizio, bato mosusu bakobomba bana na bango, babomba yo te. Ozwi chance, omoni bango mpo mikolo namoni na bafacebook, surtout bakomi apublie mwana ye na Facebook, apublie mwana na Facebook nga na bamba, natikela bino oyeka na bango moko na bana, natika bango na WhatsApp profil na nga, natikela bango de bango Princile akangi wana, natikela bango de nde bakangana, balongwa te. Donc bino moko boza, soki otali na mwasi so ozolinga nga, ntango otala Facebook, oteka wana totuwa banana esi bana. Te, fo nabotala garçon aya na bala kitoko. C'est-à-dire que nde eza wana, soki Héritier bapesi ye charge, eswa mpe bato te, eza moto amérité. Ndenge ngai nayebi so naa na bana misato, soki na bino apesi héritage epa beme, baninga bakosilika te, parce que eza ya bango, ya famille. Soki ngai lelo naza te, bakokaboya na famille. N'est pas dit que ye aloba eza ya nga mpo batia ye nga. Eza yoka nde bapesi yo nde kaka cha ya tokata émission ya bana, ifo bakende. Voilà, émission esili awa. Papi le Prince, est-ce que lelo, parce que c'est une dernière question, est-ce que lelo eza na bato bakosalaka Stade Martyrs koleka oyo bavia Wenge basali? Ata Nzambe aye, moto akosala yango te. Ata Nzambe aye na biso lelo, Nzambe mpa kokita, ata omoni avion mo euti likolo ezokita wana na ata Nzambe aye, bamoni mpena okombi mo be avion mo euti likolo ekita yo, balola lola tokota, bato basala plein te, mpo bapase mosusu bakokima, baboya te. Lola yango ndeni bayaka no na nini boye te. Ata Nzambe aye na ye biso te, c'est-à-dire beta, parce que omoni bamusicien, cope na bango eza musique. Balesaka bana, balesaka basi na cope wana. Baza na cope mosusu basalaka te à part musique. Donc c'est-à-dire ti bafani bafutaka billet, ba il faut bosepelisa bango. Na kobeta musique mpona prouver motu te. Oprouver nani? Yoyaki na musique mpona prouver bato. Bo guerre na oyo ezala banani? Mpo oyo esi eselema, bato baprouver na mokili, esi esalama. Eza te. Yeah. Na olongola prise ya Papa Chéri, bango na le Roi d'Afore au monde mobimba, na olongola yango, esalama esu te. Michael Seka akufa na ye. Michael atinda papa na bango aya koluka le Roi d'Afore po asali pardon, babeta na ye. Non, c'est trop fort. Mike akufa na susi ya le Roi d'Afore. Yo amoni Shagi atalaka, non, nge fo na ye koya nde Shagi alaka, babeta na le Roi d'Afore. Donc c'est-à-dire sur mo nabia Michael akufa mpo lelo osala likambo le Roi d'Afore asali, asalaka, esimba te, mpo ekosimba te. Michael akufa. Voilà, l'émission prend fin. Nayebi ke tosuki awa. Message mpona bandeko. Eloko nini osala du nouveau? Parce que soki nga asali featuring, bayebi soki edeya le Roi d'Afrique babeta bango na Jacob Divari. Soki oyo oyebisaka nini? Papa oyo babeta na bapeter Kan, soki oyo oyebisa bato nini? Lobi banino baya badaju. Nalobi nango nyonso to eza nini? Il y a pas le présent quand le passé, il y a pas le passé tant toi présenté, et puis il y a pas aussi le futur tant présent. Eza te, mpo présent eza nde tovandi boye. Fo passé na ngai ezala, so mpo toya lobi, fo lelo ezala. So ngai nde navandi boye, lobi na ngai eza nani? Bana ti na ete ngai lelo nakoda ye lobi. Omoni nani? Omoni bemi ti aya mwana Papi le Prince, omoni Prince le mwana Papi le Prince na ete sozo comprendre. Donc c'est à dire que référence ya komona lobi eza passé. Papi paku akufaki, yo likambo nio ya kobakisa di nouveau na kati ya makambo ya moyini? Tant frère ayebisa bino, tala nsima, zonga motu, c'est faut tala passé po yeba esika nga nawuti, esika nakomi na esika na okende. Tant yo na vie oyebaka esika owuti te, esika okomi te, esika okende te. Tieki tintin mondial, tieki. Nazoloba ana apesa conseil, apesa yango mpa mutu te, nazoba mpo na mutu tu. Tant na vie oyeba esika owuti te, esika okomi te, esika okende te, oza tintin mondial. Mpo na vie il faut oyeba mwana mwasi oyo tosouffra na ye boye. Mpo na nga, tala, asala bo, asala bo, asala bo, asala bo. Par exemple les Papi le Prince apportelanga mwa, apesanga mwa ba 100 francs, ba 200 francs, asala makambo. Lelo oyo nga nasalela oyo babonheur, Papi azali so envie te. Okutani na Prince Lay, okutani na bem, obanda ozongisela biso bakande pa bana, okoraisonne ata te. Papa nasunganga, ah, ndenge nini mama tozwa bana classe, bobakisa bake mpo na minerval. Otali bien papa na ye oyo asala na kala, mwana mwasi oyo nazalaka na ye, asalelanga, asalenga boye, asalenga boye. Ata loyebi bongo, bobebane. Soki ozongisi makanisi na kala ya omona babienfait, okotala malgré lelo okomi boye na niveau mosusu, bongo na baafrike bakomokabe ba 200 $ na facilité. Mais kanisa ntango oyo ozalaki na mpiaka, nani asungaka yo? Moto ayi kopesa parapluie na ntango ya mbula. Ntango tokomi na moi, yo ingo wanga na ye mpo tokomi na moi. C'est-à-dire fo bato bazonga baclasse yango na vie. Na opesa conseil moko, eh? Ntango omoni nde osala émission, so ozwaka ata 100 $ na yo ya atangisa bana, avenir alobi eza bana. Bana fo batanga, fo batanga nde toyoka mpena devoir de parent envers l'enfant. Totanga classe, fo nourrir mwana, fo mwana tanga classe po lobi ekosunga ye. Omona motu mosusu akokóma na niveau moko, mais tellement étude eza te, classe eza te na motu, ezongisa ye kaka na. Ezongisa ye. Mais soki ozwi, omoni vie eza na trois lettres. Toka na V, toza na I, toza na E. V eza vision, I eza intelligence, E eza économie. Quand tu as la vision, tu as l'intelligence, tu as l'économie, otrace vie na yo normal. Mais yango babaka moto mosusu akoza intelligent. Intelligent na sagesse eza différent. Tu peux pas être intelligent mais tu as la sagesse. Tu peux avoir la sagesse mais tu as pas l'intelligence. Yango classe eza très important na vie ya moto. Voilà, quelques salutations pour tout. Ouais, merci na bato oyo balingaka Papi le Prince. Oyo to aza besoin abenga nga, nayebi deja ke numéro na nga, bino tu boyebi yango. Donc c'est-à-dire so obenga mpo finga nga, eza cope nango, tofinga, ofinga nonga mpasi na mesana kudeya nango. Donc code na biso kobeta 240, ebetaka plus ya Uli Musheni, ndo ya mwana nga, plus ya Uli Musheni, 97 067 16 44. Donc plus ya Uli Musheni, 89 99 55 194. Là, on a profité directement de l'occasion de remercier bato basoutenir Papi le Prince, à commencer par mon grand frère Pop à Paris, archevêque Bem Lobobo, mais c'est Zéro Fénéa. Il y a honorable Timothée Chimanga, Breno Lubika Mbongo Propre. Mbongo Propre, représentant, voilà, ba panneau solaire na Congo, MDD Business, Fiso Ituku, Junior BCBG na Peso Bambote, Arsène Panzu, na kati ya salon Radisson na Brazzaville. Donc hôtel le plus cher ya Brazza eza Radisson, esika Papi le Prince auti kolala. To nakendaki, napesi bambote na Trésor Kangudi, le pasteur Trésor Kangudi, moninga ya bof na nga Alain Kale Kayila. Donc bapasteur oyo basimbi bareprésente église ya papa Koutini na niveau ya Brazzaville, napesi bambote. Trésor Bikota na obosana te, petit nanga ja business, napesi bambote. Kala mingi te na oyo ya Brazzaville mpo nazoya concert ya petit Werrason, aobeta le 30. Donc nazoya wana, donc nazala na bino kuna. Et puis na remercie su makasi na ye moko babi deux fois te, balobi Ousmane Mbenza le gagnant, Ousmane Mbenza le gagnant. Yebisa Lieve Masokolo, hein, Papi le Prince azali. Donc na remercie mpe yo, na remercie mama bana na nga, leader de leader, Léon Sibonga, leader wa mama bana na nga. Donc napesi ye bambote makasi. Bana na nga, napesi bango bambote. Na remercie Serge Bangala, espace oyo toza na Lemba. Et puis na remercie su makasi bastaff nyonso oyo basala awa, art lumière, bayibalasi, moto ya yambo, bambote. Kebano coiffeur, patron des fois te, Hervé Gola, efficacité, Bati Lukoki, Papi le Grand. Et puis mama na ngai, babi mama na biso BBC Lwemba, e bazwi wapi mama gagna na ntongo pa bima championne. Et puis na remercie na site oyo, bosabone. Congo Source TV, bosabone makambo yango aza na tika ba. Voilà, merci beaucoup. C'était là, Papy le Prince. Je crois on a tellement parlé, on a tellement échangé. De Soli Awa, je crois que toujours les propos d'un langage que son auteur. On était tellement réservé parce que on était face à une personne, on a tellement ya bandenge ebele. Merci déjà à tous ceux qui nous ont suivis du début à la fin. Merci au boss Gérard Simboni, merci à madame Karine Kololo Mboni, merci à Roméo Mouchen qui était derrière la caméra, merci au V Trésor Batanga, merci à Chéri Ngimbi, merci na bandeko ebele bazosala biso de partout vous êtes. Nous vous portons vraiment à cœur. Merci à Francine Mavivi, mwana mobali lokolo pepele depuis Orléans na kati ya France wana. Et merci au vieux Dachumba na nzete mpe papa na Melina na kati ya Belgique, na kati ya Bruxelles. Et merci lisusu na Christy Wantina na kati ya États-Unis. Merci à Junior mwana ya bamwana na kati ya États-Unis, mwana state ya Tongo. Et merci na bandeko bazoporter biso vraiment à cœur et surtout bandeko bazosoutenir biso. Toza wana mpona kosoutenir bino, mpona kosalaka bino mpe mosala oyo ezalaka mpenza convenable. Et c'était de la sorte nde tokaboli émission ya lelo. Et biso nde tomonani mbala singa avec un nouveau numéro. D'ici là, portez-vous bien, bye bye.